King Live, magazine proche du Kinoa. King Live, la vie à King. Zoto ya Mama Pauline Mazina Mbumbudi et Siliko Kundama na Malita ya Kinkole Nouvelle Cité lundi 17 janvier 2022. Ezalisima yekozwa ba hommage à Lokumu na Mog ya Clinique Kinoise na commune ya Gombe oye yambaki batu ya ndenge na ndenge. Na émotion pe milelo nzoto ya Mama Pauline Mazina Mbumbudi et ya Mama Kina etuluku ya batu bandeko bana Bakoko, Lingomba, Baninga pe bayebani, na bobiminango, nanda kwa malili ya Clinique Kinoise na Gombe. Poso moko simaye kozongi sa molimo na nkolo, lundi 17 janvier 2022, oyonde azwi ba hommage ya Suka, yambo aye ba adresse na ye ya Sika. Bangonga misatu ya motu yande simba ki milulu ya matanga oyezali, Mateya, Maloba ya bana pe bakoko pe botiki ya bafololo ya matanga liboso ya kunda ya mowei na mateya na ye reverend pasteur Ntimba abengaki moto na moto ya koyeba kobongisa komitambusa o esengeli kosepelisa Nzambe pamba te liwa ezali nzela ya moto nyonso ekipe moto ya misolo to mobola te mawa pe kolela emataki lisusu makasi koleka tango madoma mpuya mwana ya mowei ya yambo na kombo ya bana nyonso Azwaki maloba pona kokundula bolamu ya mama mboti na bango. Notre maman fut une excellente mère de famille pour nous. Une mère gentille, généreuse, charitable et calme. Une mère qui aimait beaucoup ses enfants et son mari. Lolenge mokope, ngonga ya discours ya bakoko, olitange selemaki na Dalida Kalunda. Wapi bakundula ki bangonga elamu, Bazalaki kolikisa na koko Mazina. Oui, Mazina, elle était très gentille. Je me rappelle encore d'une chanson. C'est vrai, on ne connaissait pas cette chanson, mais on l'a appris avec le temps. Mazine, Mazina, Magale, Jiga. Avec toutes les qualités d'une bonne grand-mère. Botiki bafololo liboso ya kunda ya mowei. Ezali etenye sukisaki molulu ya matanga oyo na Clinique Kinoise ya mozoto ya mowei. Ekende malita ya Kinkole Nouvelle Cité wapi akopema mpona libela mama ya bana libwa Pauline Mazina Mbumbudi aweyi na age ya 76 ans pe sima na ye atiki molonga ina ye Pauline Mampuya pe bakoko tukumi satu to 30 kasi na bango bakoko lolo misatu Amen. Diagonese uta 1997 na église Sebeko Mama Pauline Mazina Mbumbudi, lokola moklistu azwaki limemia ya lokumu dimanche 16 janvier 2022 na église Sebeko Lukunga Ville na misa ya baweye lengela makitika ete molimo na ye epe manakimia. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à King.